Mame ndoki. Petit oyo ndoki, petit oyo aza voyou, amelaka badiamba, baboka mystique. Petit aza voyou ya kosangana te. Moto olakisi nga mbala mona baye mabe. Oza pasteur te. Aza pasteur te. Petit aza voyou, oyo aza bandit de grand chemin. Oyo Bokeco alobaka ebaesenga mabe. Ozolakisa nga petit Joel, nkombone petit yango Joel, soki Joel Tatu, soki Joel Tatu. Nayokaka kumba petit yango. Petit aza voyou ya kosakana te. Alandaka Selema, aza disciple ya Selemani Moja. Oyebi Selemani Moja te? Yoka na betolo pa pa la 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 pa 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 la la pa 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 la la pa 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 Selemani Moja, Selemani Moja, Selemani Moja. Omoni ntango wana bino peut-être na bobotami te, petit. Problème te. Donc ye soki aza discipline na nde. Ye petit ozomona oyo Joel, Joel, soki Joel komboni, soki Joel Tatu boye, nayokaka petit aza aventurier ya, donc soki oyoka aventure ekota na église, hein, petit oyo. Et puis petit na ngai, eloko na koteya petit oyo, petit, continue kosala makambo ozosala. Joel Francis. Prophète Joel Francis. Ah, aza prophète te. Ah. Azolongola bato basinga. Ah, ah, bafundi ye kasi na kolongola basinga wana, oyoki te petit.